mais pour le destin prophétique annoncé par les grands prophètes de notre ère. Quel prophète? Simon Kimbangu. Ah, Simon Kimbangu était un grand prophète? Oui. Vous croyez en lui? Je te dis, je crois en lui. Et quiconque osera ne pas reconnaître la spiritualité de Simon Kimbangu, porteur de la robe, je te le dis et je te le réponds et tout le monde va me suivre. La meilleure façon d'amener un peuple en captivité, il faut tout simplement bouleverser sa spiritualité. Tel que tu es là, je n'ai pas besoin de te mettre des menottes. Mais si j'arrive à bouleverser ta spiritualité, je te fais entrer dans la prison spirituelle. C'est comme ça que la République démocratique du Congo, on multiplie des églises par des entités démoniaques pour prendre le peuple en otage et nous faire entrer dans une captivité spirituelle. Quand tu parles des autres pays, regarde bien. Toutes les grandes nations, en commençant même par la Chine, ce sont des pays qui se sont développés parce qu'ils ont su protéger leur spiritualité. Premier point, toutes les autorités politiques africaines, dis-moi, pourquoi chaque président, une fois élu, doit passer à Rome? Tous les présidents africains qui ont refusé de se soumettre aux exigences des mouvements philosophiques voulant s'affranchir du pouvoir de l'Occident, servir la cause nationaliste et patriotique au détriment des intérêts des Occidentaux, soit ils ont été trahis par leurs propres proches, à qui on a donné de l'argent pour les éliminer, soit ils ont été éliminés par la politique établie par ces gens-là. Permets-moi de te citer quelques exemples. En 1957, s'élève au Congo un monsieur qui refuse la proposition de l'occultisme du blanc. Parce qu'à l'époque, déjà Simon Kimbangu, à travers Kim Ponvita, Dipanda Dianzolu, savait que le problème n'est pas politique au Congo. Le problème au Congo, c'est Banzambi Bayeli Biso Awa. Le dieu du blanc est dangereux. Et là, pour les bossons qu'on va ça là, à Kangana l'église de Naye, et biso batu mwindu to bung sa spiritualité na biso. Là, na koloba Roger Baka, il est dans les faux. Pour mutu mwindu na mundele, et zalaka te batu mususu bata na spiritualité na bango yonte. Et là, kwa na la kana ngote mama ko. Simon Kimbangu aya na spiritualité moko privé ya batu mwindu te. Wana vraiment na lobaka nongo mama Congo et ali lokola bozo kitisa niveau ya Simon Kimbangu. Simon Kimbangu azalaki musali ya Nzambe, il a travaillé pour tout le monde. Pona mindele, pona batu mwindu, azali prophète ya ba Congolais te. Ayali prophète oyo Nzambe atindaki pona liloba na mokili mobimba. Et voilà, non, très cher. Téléspectateurs, nous abonnons du Mama Congo 999 TV partout dans le monde et bienvenue dans notre émission que vous omettons Culture Congo. Balobina katia Culture Congo mdeto zali ko découvrir ma bomba mi we bomba mi na katia Culture Congo. Boyebi ya biso bayindo to uta wapi to komi wapi peto zokindi wapi ena moyelelo. Elongo na bino ba mama Congo nde tokoluka ko découvrir papi biso tokomeli balobi tout d'abord likez, commentez, partagez, abonnez-vous, suivez, mais surtout que c'est la flash des notifications. Pour vous allez toujours à la page ya ba émission na bino balobi ya lelo ya sika mama Congo memeli biso ninya. Mama Congo bokolinga kamingi partout dans le monde kolika ete bayanga bozali ebele bozali mbaka. Yakolanda biso na moya lelo na Congo Brazzaville, Angola, en Europe, en Amérique, pourquoi pas na Lubumbashi batata na ba mama na ngai mosika na Kisangani. Ba bokolinga kala doyos de la presse, balobi devoir réserver mon corps au tal émission, au s'abonne directement. Nini asika oto meme bino na makolo mo lelo pena nani oto ko tetane linyo ensemble pour que to bimisa musisa. Toujours na kati ya Culture Congo nde tozali ko bimisa mabomba mi pe mantwe kami oyo e bombama. Na kolike ete bolelisa ki ba singa bobenga kina ba téléphone esika o wapi tata na biso aleka ki pona kopesa biso de filles. Ya koluka koyeba mo trinité na kati ya Biblia to koluka koyeba eske ezali déjà na bato o ba découvrir yango na kati ya Biblia. Bato déjà ba pesi biyano na kati ya Biblia ezali déjà na bato ba gagner $1000 to mota gagner $1000 azalité nde to koluka ko découvrir ngwelongo na invité na biso ya moya lelo directement to ko kimalo mbango na ngambo invité na biso et moka ko se présenter liboso na bino ba mama Congo mbote papa
Mbote mama Congo vraiment na kepeli mingi lisusu lelo kozonga na émission na ndenge oyandinga lisusu na mokolo ya lelo ndenge yo moko osili koloba mutasalaki défi ya koluka kombo ya Trinité na Bible ezali ngai papa JP Chamala na bato nyonso bayokaka mama Congo balandaka mama Congo bayebi ke moto asalaki yango ezali papa JP Chamala yango na kopesa bango nyonso tu mbote bolandi malamu lisusu ya émission na biso mama Congo plus. Merci beaucoup. Très bien, voilà, merci beaucoup papa JP Chamala. Et pas wapi tata na biso déjà se présenter le bosso na bino batolo spectateur mama Congo et sika wapi ye. Apesa ki défi na ya koloba ete moto oyo ayebi mot Trinité na kati ya Biblia aya akozwa $1000 na ye. Alors on a kolika ete ça fait déjà une semaine et sika wapi tata na biso déjà la son ki défi na ye mais to moni réaction ya moto mon côté. Alors esika wapi toujours tozali ko bandela tina likambo yango $1000 eza déjà na maboko ya mama Congo. Moto oyo ayebi mot Trinité na kati ya Biblia ye ayeli boso etando atalisi biso yango pour que a gagne $1000 na ye. Alors papa JP Chamala et pas wapi une semaine déjà yango yo to ebite au changer maloba au découvrir que mot Trinité na kati ya Biblia ezali tozongisela $1000 na yo to changer maloba te. On sait toujours défi après une semaine encore. Ose la bato bakoye na réaction pour na ya mot Trinité na kati ya Biblia. Maloba na ngambo. Merci mama Congo ezaka na mutu oyo ayebi makambo azali kosala ye mutu azalaka abangaka te yango wana lelo yo moko na bato nyonso bazali kolanda Trinité eyali eloko bato nyonso tu bate kango na ba église nyonso balobelaka Trinité aucune église catholique protestant pentecôtiste kimbangu c'est l'église nyonso parle de Trinité mais lelo oyo azali mayele afungola miso na ye ayebake Trinité na Bible eyalaka te yango wana tozoko pesa bango lisusu une semaine bakende lisusu koluka soki baluki te bazwi te mama Congo wana yo songiseli ngai 1000 nanga et puis oyeba eloko moko mama Congo bato nyonso bazali kolanda ke non makambo papa JP azali koloba azali kokosa te parce que azotanga la Bible nzambe azalaka kaka moko nzambe azalaka mibale te biso tondimaka monothéisme oyo ezolobela nzambe moko nzambe misatu te Bible ezo reconnaître nzambe misatu te mais Bible ezo reconnaître kaka nzambe moko yango wana nzambe wana fumu kimbanga bandai kobenga ye alobi ke fumu wetu Yesu Kristo biso tozali kolanda alors onyo soto amoni ke ayebi pa Trinité mo Trinité ezali na Bible aya alakisa biso na chapitre nini na verset nini et puis azwa soki omoni yango te lelo lisusu défi ezali wana songa banda kotanga Bible et puis nzambe akopambola bino mingi. Très bien, voilà. Merci beaucoup. Et si papa JP Chamala lobi tazali toujours kokoba. Na la semaine de finaye moto o ayebi mo Trinité na kati ya Biblia $1000 eza déjà na maboko ya mama Congo. Alors yo moto zali kolanda biso na moya lelo zwa déjà Biblia banda kotanga ngo du début jusqu'à la fin. Et si ka okokuta na mo Trinité o bengi biso to po lekina etando talisi biso chapitre o yo monto peut vexer. O yo moni mo Trinité pour que o gagne $1000 na yo. Directement tokokoba wala ba lancement une semaine encore ce qui est ya nous papa jipa koluka na kozongela biso a récupérer $1000 na ye et sika owa pito kokoba na masolo na biso elongo na papa JP Chamala na kolika ete batolo spectateur topé ba mama Congo babenga ki balelisa ki basinga bato mosusu ma ya miso ezali kokita bango bazali kolela na tina ya likambo yango s'il vous plaît beka pro balancer biso d'abord ba image pas owa pito zali komona biso na biso ba africain balobi biso na biso makila bayindo tozali kobomana tozali kobengana na biso esika owap na Afrique du Sud ezali kosala pasi nde tokozongela papa JP Chamala Tolan. Stand up. Please stand up. Please don't try and stand up right now. Stand up. Sister, are you South African? Are you South African? Because we are going to check everybody. Check them. Come forward. Please, if you're not South African, come with me. Come. Come with me. Come. Come.
Let them go out. You guys are not South African. Go out. You can go to Unjani, Block P there, or Mutila Hospital. Go. Hey, pass. Because Zimbabwe, you run past and go to the border. Hurry. Madam South African. Please stand up. If you know yourself that you're not South African, please be able to confirm. All these nurses and doctors, they are here for South Africans. Get up South Africa. Please stand up. Don't try us. Hey, what's that? You run faster than border again. From a foreign again. Très bien, voilà. Merci beaucoup, Bande Kobalans et Papa Jupe Chamala. Lolenge tokolo bakaite télévision. Yango ezali na yango radio te Bande Kobalani bango nyonso balandi lolenge kani biso na biso mindele te parce que tokolo bakaite tata Kimbangu ya bunda ke tumba pona kobengana mindele batika biso libre mindele te kasi biso na biso moko ba africain ya kokamo ya liboso Papa Jupe Chamala. Lolenge kani africain, namboka na ye, état africain azali étranger. Qu'est-ce qui se passe? Et pourquoi moto azali africain abengam étranger, namboka kaka ya Afrique, na pays mususu te. Ndeti congolais akei na Afrique du Sud akomi étranger. Et si quand la Papa Jupe Chamala meka un peu komano la biso nde tokokota na ba détail. Merci beaucoup Mama Congo na makambo o ezali koleka na Afrique du Sud. Vraiment soko zali mutu mwindu ou bien ozali mutu ofandaka na mukili oyo okoyoka mawa makambo ezali koleka na Afrique du Sud. Yango babengaka yango xénophobie. Omona babenga yango xénophobie batu oyo bazali kobengana bandeko na bango mususu likolo ya mabele. Mama Congo biso toza ba chrétien. Biso ba chrétien bakati na biso nzambe atia bolingo. Et puis, tant que l'on a dit qu'il faut autant la Bible, batu nyonso tu o bayaka na situation ya ko diviser batu koloba na batu ke mabele o ezali ya binote mabele o ezali ya batu mungu ezali ya mindele. Mama Congo batu wana bazalaka batu nzambe te, batu wana bazalaka batu satana. Ote biso ba chrétien Bible zolo bala biso pa nyonso oniati epesa melio. Alors biso to ndimaka ke pai nyonso na mnyati epesa melingai po Bible zolo bayango na Josué 1 soko tangi yango komona yango verset 3 balobi bien ke pai nyonso epesa melio oniati epesa melio. Mais oyo le kalelo na Afrique du Sud Mama Congo ezali mawa komona mutu mwindu azoke kobeta muninga na mutu mwindu azobenga na muninga na mutu mwindu ninge zoko sala ndengo wana parce que batu wana bazana molimo nzambe te bazana molimo nzambe te. Biso lelo tozomona oyo ezoleka na Afrique du Sud yango tozosala étonné bongo kati na Congo toyokaka mpe ba déclaration wana kati na ba Congo na bataba libundu ya Congo mabele ezali ya biso biloko ezali ebele balobaka tozana moko ya ba leader na bango yembaka meme nzembo yenda usisila Congo kende botikela biso Congo kaka tango ezosala na Afrique du Sud nde lelo biso siko tolingi tokondana Afrique du Sud bongo ba leader na biso batiaka banzembo na bango bazolo bala biso ke toza ba africain il faut totikala Congo eza kaka ya biso kobengana bato molimo wana nyonso tuko eyaka ko diviser bato milimo wana ezali milimo ya mabe ndenge ba sud africain toko kondane bango il faut pe ko kondane ba église de noir o balobaka ke mabele o eza kaka ya biso ba congolais ba biloko wana nyonso Simon Kimbangu atikala koteya yango te. Alors il faut qu'on sala attention na makambo oyo ezali koleka kati na mukili ezali xénophobie oyo mutu nyonso azala makila na mai akokaki ko supporter yango te Mama Congo na batu ya o baza na Afrique du Sud o bazo kolobela makambo mabele na bango na ba congolais o balobela makambo mabele na bango bango nyonso foko tia bango kogangela bango pote bazali mitema mabe batika biloko wana mutu nyonso tu aza na droit ya kovivre epai nyonso alingi kati na mokili Mama Congo. Très bien, voilà. Alors Papa Jupe Chamala aussi bipo moko kotel sabi souhaité bato ya bundu dia Congo esika o wapi kaka
ayemba nzembo wenda mtisila Congo. Alors esika wana lobi lolenge kani tango ba Sud Africa bazali ko benga na bandeko na bango ba africain de tomoni yango mabe. Alors esika wana papa JP Chamala to sala moi différence mokie. Wenda mtisila Congo kaka ayembela ki yango te ke biso ba africain to bimato bato ya Angolais to ba Brazzaville non. Ayemba ki yango ba étranger bazali bongo mindele je peux dire. Ayembeli yango ba mindele bango ne ba bima batikela biso Afrique na biso. Batikela biso Congo. Makota la kuna bango na bango ba Afrika biso na biso ozali ko benga na muninga na yo bengi étranger kaka na Afrika. Yango nde tolobi différence wana. Otalisi na biso ya koloba ete epai na bino na bonzambe etake chrétien. Esika nyonso ezali esika mwana nzambe akokonyata makolo esika mwana nzambe akoki kovanda. Eponi epai te. Alors pourquoi papa JP Chamala si réellement esika nyonso mwana nzambe akokovanda eponi epai te na bamboka oyo bino bozali avant que mutu a se retrouver kuna esengeli mutu wana alandela ba logique akende na ba passeport asalisa ba visa ekokoma na ye kuna po azala libre esengeli fo azwa mukanda so atashande nationalité esika wana papa JP Chamala maloba na ngambo na biso. Mama Congo parce que bazali bapaye bazali batu bazali ezala mundele ezala mutu mwindu oyo nyoto tu achaka ke muninga na ye azala mal à l'aise na mabele mutu wana bango nyonso tu kocha bango na saki moko ezala mundele ezala paye ezala biso batu mwindu. Mama Congo mabele oyo tozala ngo na mukili ezali ya biso te mutu moko te abotama ayana mabele na maboko na ye. Mutu moko te abotama ayana mabele na maboko na ye. Et puis kobosanaka eloko moko te Mama Congo. Soki ezana eloko oyo esakanaka na mutu koleka mabele eza te. Mabele oyo eliaka mutu kosakana te. Lelo ba Sud Africain bazobenga na batu na mboka na bango meba ebite ke no lobi bakokufa. Mandela azali wapi? Mandela azali wapi? Desini Tutu ayali wapi? Bakufa te Mama Congo. Yango na mukili odo deke to yaka mutakala et puis to songa kana eloko te. Tozana tina moko te ya kobenga na kabatu. Eta la mundele oyo mundele akosala ya mabe Mama Congo il faut ko condamner yango. Oyo mutu mwindo akosala ya mabe il faut ko condamner yango. Nenge batu na bino ya libundu ya Congo ba yemba yenda usisila Congo e yali mabe e yali malamu te. Okoya ko benga na mundele te na Congo comme mundele pe akokoya ko benga na mutu mwindu te na Europe parce que ezali mabele nzambe asala. Mama Congo toka ni sadano eloko moko Mama Congo. Oyebi lelo soki oke obwaki nzete ya pondu na mabele nzete wana okomona lobi ebimi okomona soko bwaki madeshu na mabele lobi ebimi mais soko bwaki mutu akufi boke okotshela mabele mutu wana bimaka te pona bolakisaki mabele oyo ezali ya biso batu te mabele sakanaka na mutu kosakana na yango te soki ba Sud Africain bakoki koyeba yango ke biso batu tozali important te po te mutu moko ayaki na mabele awa na mukili aza te tala nzete kaka soko bwaki yango na se okomona bakundi yango lobi bandi kobima eza meme na espoir mais mutu aza na espoir te soki bake bakundi ye akobima lisusu te yango tozali koloba Mama Congo bolanda oyo Bible elobi bolanda te oyo batu bazali kosala Mama Congo oyo ba Sud Africain bazali kosala eyali mabe oyo mpe bakongole bazali kosala ezali mabe oyo mpe mindele bazali kosala eyali mabe biso na mokili partout tokokende kovivre eyali epesameli biso nzambe ayebi na ye badiférence wana te Mama Congo. Très bien. Nzambe ayebi na ye ba différence wana te e nzambe ayebi na ye loposo to loposo moindo o loposo pembe. Biso banson tozali bana ya tata maloba ya papa JP Chamala. Alors oyo epai o wapi ba Sud Africain bazali kosala ezali malamu te ezali kopesa pasi oyo pe bamindele bakosalaka to pe biso lolenge kani kaka yemba wenda ontisila Congo pona papa JP Chamala asalaki mabe. Alors papa JP Chamala nakotana na bilili lolenge tomoneli yango ezali te ke mondele ndazali kobengana Afrika to pazali kobengana Congolais ezali kaka loposo moindo oyo tokobetelaka tolo tata Kimbangu asalaki 30 ans de prison pona biso ba africain tata Kimbangu ayaki pona kokangola biso ba africain e kaka biso ba africain wana na moi ya lelo epai o wapi tozali kobengana na biso tozali kobomba na biso surtout na likambo ya passe na hôpital epai o wapi ndeko na passe ya maladi kasi ndeko na ya africain makila moko
o to bengani biso boso bana Tata Kimbangu azali ko bengana ndeko na ye sans pitié. Alors papa J.P. Chamala tundi toyeba cause ya likambo yango ezali nini eloko nini ezali ko sala bongo maloba na ngambo na bi cause ya likambo yango ezali péché parce que mutu abotamaka azali motema mabe ozomonda ezali péché mama Congo mutu abotamaka azali égoïste mutu alingi ye moko bango ba sud africain ndenge baza wana banyokwamaki na apartheid banyokwamaki na apartheid mais baninga na bango ba africain ba zimbabwéen ba congolais ba discours à Mobutu eleka bazobunda mpona bango bazala libre bazwa liberté ozoyoka mama Congo alors lelo ba africain wana o babundaki mpona basalisa bango mais lelo nini bazali kopesa bango réponse eza ya mabe alors mama Congo faut koyeba yango ke nature ya mutu azalaka motema mabe otomona mutu deke aye na nzela ya lisumu tolobaka nzela ya lisumu nzela ya mwasi mutu azali motema mabe mama Congo motema ya mutu azali mabe yango wana bible ezali koloba ke mutu il doit naître de nouveau il faut abotama lisusu azwa molimo ya Kristu molimo ya sacrifice molimo ya kotala intérêt ya mama Congo kotala intérêt ya batu alors molimo wana pozwa yango il faut ndima kaka Yesu soki yo soko kena ba musulman okomona ba musulman aussi bavivaka ndenge wana mabele ezali ya bango konyokola bato mpona nini baza na molimo ya ba musulman okoya na bato ya libulu ya Congo bazali na molimo ya bato ya libulu ya Congo okei na ba sud africain baza na milimo wana ezali milimo moko ya mabe mama Congo ezali nature tobotami na yango ezali nature moko ya mabe kotala nanu intérêt na yo komona intérêt ya mama Congo te komona intérêt ya papa JPT ezali likambo ya nature yango Yesu akufaki ayaki po ete achange nature wana oyo nyonso akondimela ye akoyamba bapaya kati na mboka boyamba bakati na bamboka na bino kosala bango mabe te ozomona mama Congo mpona nini eyali ba sud africain ndenge baye kati na mokili ifo bato bateya bango balakisa bango ke bondimela Yesu oyo akufaki mpona bino okomona ke bato wana bakochange mitema na bango lelo sikoyo papa Simon Kimbangu makambo nyonso asalaki wana ekolakisa ke papa Simon Kimbangu asalaki makambo wana kaka pamba mpo bato nyonso ya mwindu bakokoma na bango mutu moko te yango biso papa JP tofaka papa Simon Kimbangu te tokitisa ye na makambo ya barasi te biso tozwaka papa Simon Kimbangu ayaki kote ya liloba nzambe mpona mokili mobimba mais mpona kaka te barasi moko wana ezali kokitisa papa Simon Kimbangu asala 30 ans na prison te mpona rasi ya mutu mwindu nandimaka yango te mama Congo. Très bien, voilà, merci beaucoup papa JP Chamala atalisi na biso. Alors s'il vous plaît autant l'émission au s'abonne directement balobe komela na mato ya baye buso bazali kolanda biso na moya lelo pourquoi pas na baye oyo bazali ba victime kuna na Afrique du Sud bango pe bameka na kolanda biso. Papa JP Chamala alobi ete esengeli moto andima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ye moto soka ndimi Yesu nde moto wana akozala na comportement ya malamu akozala te ke lokola moto moko azali konyokola ndeko na ye moko africain. Alors papa JP Chamala même awa na Congo yo lobi ete wenda msisila Congo ezali pe na baye oyo bandimela Yesu comme mokonzi pe mobikisi na bango et surtout awa na RDC mangomba ya Yesu etondani ebele na veni moko kokozala 5-10 bango banso bandimela Yesu te papa JP Chamala. Alors pourquoi kolobaka toujours motema mabe ezali ko continuer bolamu ezali te tandis que mangombe ebele etondani awa na surtout na RDC surtout na Kinshasa na veni moko ata 10 mangomba ya Yesu esika no kotalisa na biso ni papa JP Chamala. Merci mama Congo melelo yo soko zali vraiment journaliste na bato bakolanda bakoloba penda kino papa JP ya kolakisa mangomba nyonso wana etalaka ya Yesu te po tozola awa to lakisa déjà d'abord ke bolia bolakisa biso pa inisme bakoma trinité na Bible bon on so basimba na Bible ozomona ke tango nyonso bango nyonso bazoya te kolakisa même mot trinité na Bible okoyeba ke Yesu alobaki ebele bakoya na kombo na ngai mais na koloba na bango bokende musika vous qui commettez l'iniquité ba église wana mama Congo na ebisa ko banana église catholique ki na suka etalaka église ba église nzambe te
nayebisa kwango mikolo nyonso ata soki etongami na Kongo wana na bakartier ezali baeglise ya nzambe te. Eglise ya nzambe eyali oyo azali kotanga bibilia oyo azwi bible azali nzambe azali kofungula ye mayele wana nde eglise ya nzambe. Yango Simon Kimbangu alobaki biso tozali lokola kintuadi toza ensemble. Simon Kimbangu alobaki na biso te toke totonga baeglise wana. Ozomona Mama Kongo yango na situation nyonso kovivre na mukili Mama Kongo Yesu ye moko alobaki ke ebele bakoya na kombo nanga eza ba eglise ya libumu batu bazwa kofingana batu nyonso baosalama na kombo ya Yesu Masiya Mama Kongo. Après yo kolobaki ezali eglise ya Nzambe tala soki na Afrique du Sud batu oyo baobengana batu wana dimanche okuta bango na baeglise mais église Bible ezoloba bien ke ezala na bolingo ya ndeko na yo. Yango biso tolobaka toujours ke Simon Kimbangu atlakisaki biso nzela ya malamu tolanda Yesu Masiya oye asalelaki. Ozomona alobaki na biso na benganaki ba milimo mabe na kombo ya fumu wetu Yesu Kristo. Bino pe ba oyo bozali kolanda olanda nzela ya Simon Kimbangu bobengaka bakombo ya Buda te. Bato ba Buda bazali liye na mabele. Bobengaka bakombo ya bangunza te ya ba Simon Kimbangu te po bazali liye na mabele. Bobengaka bakombo ya babuda te po Buda kuna na Chine po bango pe bazali liye na mabele. Bobenga kombo ya Yesu Masiya oyo ezali au-dessus de tous les noms. Kombo wana ezali puissant. Yango wana bobosana ba makambu oyo ya ba mabele bokanga mala kombo ya Yesu Masiya na problème nyonso kozala nango kobenga kombo ya Simon Kimbangu te kobenga kombo ya Branham te kobenga kombo ya Buda te kobenga kombo ya Mahomet te benga kombo ya Yesu Masiya. Yango nde yenda kupela kipona yo ako changer mutema na yo okokende kobenga na kabatu te na mababele na yo. Yango tozali kolakisa na mukili otanga Bible église ya malamu ezali Bible église ya malamu ezali te o baza kotongaka na bakartier na Congo Mama Kongo. Très bien, voilà. Papa JP Chamala atalisi biso na limie ya nyonso kobengaka kombo ya moto mosusu te parce que bazali liye na mabele kasi bengaka kombo ya Yesu Kristo. Yenda azali liye na mabele te parce que ye asekwaki amataki likolo. Alors Papa JP Chamala motuna oye na ngambo na bino. Esika oyo président de la République Fatou Beton papa na biso Félix Antoine Tshisekedi esika ezwami ye bambote na ye oyo azwaki fleur akendaki ko déposer na tombe wana ezalaki ya Jésus to ezalaki tombe ya nani maloba na ngambo na bien parce que lobi ete Jésus azali lié na mabele te. Alors fleur oyo akendaki ko déposer na tombe ezalaki tombe ya nani Papa JP Chamala? Mais Mama Kongo même dans l'église nyonso balobaka ke non la tombe est vide. Tombe ezali vide pona kolakisa ke mutu moko aya na mukili alonga tombe asekwa. Mais Papa Simon Kimbangu azali na tombe, Mohamed azali na tombe, Buda azali na tombe, Branham azali na tombe. Mais mutu moko kaka batiaki ye na tombe et puis alongaki tombe abimi mutu wana kombo na ye ezali Yesu Masiya. Soki président akendaki akoti kuna akeko prouver pensa ke non asekwaki. Pourquoi pas asala yango Mama Kongo etele komoko malamu bato ebele bakendaka na Israël okende kotala tombe wana ndenge efungwama ndenge Yesu abima akenda Mama Kongo ezali eloko moko malamu ko prouver vraiment christianité biso ba chrétien eloko tote ya ketali ya solo azali wana te mengana kenda na ba cimetière ya ba litère ba église bango ti lelo bazali na ba tombe Mama Kongo. Ozomona biso lelo tondimaka Yesu Masiya apesi biso bomo ya seko pona nini ye moko akufaki et puis alongi liwa. Alors soki président de la République akendaki kotia fleur kuna pona ngai ye pe azali mo Christ vraiment ayebi ke eloko oyo ezali vrai ozokanga Mama Kongo. Très bien. Eloko oyo ezali vrai yango atiaki fleur aye akuti na ye tombo e vide eloko ezate na tombe ma a déposé kaka fleur maloba ya Papa JP Chamala directement. Mais Mama Kongo topesaka pe ba fleur na ba mama na biso ti
topesaka mpe bafleur epai nyonso tokendaka otomona fleur bapesaka yango kaka te na cimetière fleur ezali symbole ya amour fleur ezali eloko moko symbole ya nalingaka yo ye koma alingaka yesu amoni likambo ya résurrection symbole na ye ya bolingo ya yesu masiya aye atie fleur fleur ezali symbole ya ebembe te mama Kongo soko ye awa na poto awa ezala bafleur na bafleur mosusu bapesaka yango mpona bolingo bafleur mosusu bapesaka yango mpona anniversaire bafleur mosusu bapesaka yango mpona matanga alors okozwa fleur te ndenge président atie fleur na nini nyonso yango kaka na cadre ya liwa te fleur ezali mpe na cadre ya esengo mama Kongo. Très bien, voilà, merci beaucoup Papa JP Chamala et pai owapi directement tokoti na 3h matam na biso balobi lelo putulu e matamakala matikala esika owapi toko sembola masolo elongo na Papa JP Chamala otale émission au s'abonne directement biso tokoloba nanu elo côté e Papa JP Chamala tokotuna ena motuna te kasi tokosenga na Beka Pro abonsele biso image ya papa na biso Roger Baka mai oya lobaki nde tokoluka kozonga pona to manyola elongo na Papa JP Chamala tolanda. Comme nous sommes une nation choisie, je te réponds là. Ce pays, nous ne sommes pas. Qui vous a dit que ce pays est une nation choisie? Je vais t'expliquer ça ici. Tu verras les preuves tangibles avec les toi que je te dis. Non pas seulement pour ce que je dis, mais pour le destin prophétique annoncé par les grands prophètes de notre ère. Quel prophète? Simon Kimbangu. Ah, Simon Kimbangu était un grand prophète? Oui. Vous croyez en lui? Je te dis, je crois en lui. Et quiconque osera ne pas reconnaître la spiritualité de Simon Kimbangu, porteur de la robe, je te le dis et je te le réponds et tout le monde va me suivre. La meilleure façon d'amener un peuple en captivité, il faut tout simplement bouleverser sa spiritualité. Tel que tu es là, je n'ai pas besoin de te mettre des menottes. Mais si j'arrive à bouleverser ta spiritualité, je te fais entrer dans la prison spirituelle. C'est comme ça que la République démocratique du Congo, on multiplie des églises par des entités démoniaques pour prendre le peuple en otage et nous faire entrer dans une captivité spirituelle. Quand tu parles des autres pays, regarde bien, toutes les grandes nations, en commençant même par la Chine, ce sont des pays qui se sont développés parce qu'ils ont su protéger leur spiritualité. Que cela soit positif ou que cela soit négatif. Quand un peuple est dépourvu de sa spiritualité, le voilà devenu esclave des nations qui dominent sur lui. Sur le plan mouvement philosophique. S'il vous plaît, est-ce que le Congo est dépouillé de sa spiritualité? Oui. Qui vous a dit ça? Moi, je te l'ai dit. Vous qui vous a dit? Mais je suis là devant toi. Je vais témoigner le fait. Ah bon, témoigner. Premier point. Parce qu'avec moi, il faut convaincre. Hein? Toutes les autorités politiques africaines, du moins, avant d'avoir une certaine parcelle d'impérium, tu ne t'es jamais posé la question pourquoi ils vont faire le tour à Rome. Pourquoi ils vont à Rome? Mais c'est ça la question. Pourquoi chaque président, une fois élu, doit passer à Rome? Ce n'est pas à moi de te répondre. Va chercher ceux qui sont partis à Rome là, ils vont te dire. Non, non, dis-nous. Non. Non. Comment je vais savoir la vérité? Comment je vais savoir? Je t'informe que si vous ne savez pas pourquoi vous abordez la question. J'ai abordé la question pour te dire qu'il y a une certaine allégeance qui se fait au premier citoyen du monde. Vatican, c'est un État qui gère la spiritualité du monde entier. Si on ne t'a pas dit, moi je t'informe. Vous prêtez allégeance au pape. Parce que personne, et je dis bien personne, ne peut assumer une certaine parcelle d'impérium en Afrique sans qu'au préalable, le souverain pontife puisse lui accorder ce pouvoir. Donc, on reconnaît qu'il y a il y a des lois spirituelles établies dans le monde qui font que chaque représentant de l'Afrique qui veut assumer une certaine portion d'impérium doit nécessairement se soumettre au joug spirituel lui est imposé par l'Occident. Quand vous avez le pouvoir en Afrique, les mouvements philosophiques viennent vous rendre visite. Mouvement philosophique? Il y a. Parce qu'on a trois types de religions dans le monde. Les religions monothéistes qui confessent l'existence d'un seul Dieu, ceux-là ne vous rendent pas visite. Ils ne viennent jamais. Hein. Non, parce que Dieu lui-même ramasse de la poussière, il élève. Donc, il commence à faire que vous quelque chose, il vous fait asseoir parmi les grands. Mais quand vous êtes assis parmi les grands, les deuxièmes mouvements qui peuvent venir vous visiter, ce sont des mouvements polythéistes. Ça s'appelle le mouvement de New Age. Tu peux garder ta religion catholique, tu peux garder ta religion protestante, pentecôtiste, mais à la base, tu es soit franc-maçon, tu es soit écancard, tu es soit autre. Ce sont des mouvements philosophiques qui, lorsqu'ils viennent déjà vous voir avec des mouvements philosophiques, vous emprisonnent. Vous entrez dans une prison en sorte que vous ne pouvez pas servir les intérêts de votre peuple. Mais comment les mêmes occultistes ailleurs servent les intérêts de leur peuple? Non, je te parle d'une nation comme la Chine. Tu vas aller demander à la franc-maçonnerie d'aller en Chine. Ça va entrer comment?
Non, ils ont leur spiritualité. L'Angleterre, par exemple, avec l'église anglicane. Toi, tu vas aller introduire la spiritualité comment? L'Angleterre, le Canada, les États-Unis, l'Amérique sont tous dans le même Dieu. Et tous les pays qu'on appelle les pays du Commonwealth, qui prônent la langue anglaise, ils sont soumis aux mêmes divinités. Allez faire des recherches, on va vous dire. Et le Congo est soumis à quelle divinité? C'est à vous de les découvrir, mais moi je pense que... Moi, comment? Je viens, toi tu es un journaliste de recherche. Je t'annonce que tous ceux qui ont refusé de se soumettre en tant qu'élite politique, je répète, tous les présidents africains qui ont refusé de se soumettre aux exigences des mouvements philosophiques voulant s'affranchir du pouvoir de l'Occident, servir la cause nationaliste et patriotique au détriment des intérêts des Occidentaux, soit ils ont été trahis par leurs propres proches, à qui on a donné de l'argent pour les éliminer, soit ils ont été éliminés par la politique établie par ces gens-là. Permets-moi de te citer quelques exemples. En 1957, s'élève au Congo un monsieur qui refuse la proposition de l'occultisme du blanc. Parce qu'à l'époque, déjà Simon Kimbangu, à travers Kim Ponvita, Dipanda Dianzolu, savait que le problème n'est pas politique au Congo. Le problème au Congo, c'est Banzambi Bayeli Biso Awa. Le dieu du blanc est dangereux. S'il arrive à le faire asseoir, nous voici partis dans l'esclavage. Kimbangu est éliminé. Kim Ponvita est éliminé, brûlé vif. Ce n'est pas fini. Lumumba qui comprend cette idéologie va vouloir maintenant... Il était très proche de Simon Kimbangu. Il voulait prendre les idéologies de Simon Kimbangu, mais il n'avait pas la spiritualité de Simon Kimbangu. Il est très vite éliminé. Nous arrivons en 1987. Un jeune homme va vouloir développer les mêmes idées quasi similaires, affranchir l'Afrique de la domination spirituelle que lui impose la francophonie. Thomas Sankara, l'information va tomber le soir. Parmi les 100 personnes tuées, Thomas Sankara est tombé. Qui l'a trahi? Blaise Compaoré. Son proche. Voilà pourquoi le jour où on lui dit qu'on va t'assassiner, il dit qui? On dit Blaise Compaoré. Alors si c'est Blaise Compaoré, je vais mourir. Le Congo aura toujours, l'Afrique aura toujours ses propres citoyens qui seront à la solde des Occidentaux. Très bien. Qui travailleront. Ça, c'est bien dit. Mais la spiritualité du Congo, elle est comment? Quel est l'état des lieux de la spiritualité du Congo? Est-ce que c'est par là que viendra la délivrance du Congo? Non. Je dis non. Mesdames et messieurs, d'où viendra la délivrance du Congo? Si la délivrance ne viendra pas du domaine politique, je te rappelle parce que plusieurs de nos autorités se sont enfermées dans des mouvements philosophiques. Et ces mouvements philosophiques les imposent de se soumettre aux désidérata de l'homme blanc. Vous avez Sylvanus Olympio, il était du Togo, il a refusé de se rallier à ces mouvements, il a été éliminé. Vous avez Johnson Thomas du Nigeria, il a refusé, il voulait s'affranchir, il a été éliminé. Vous avez Ali Shermark de la Somalie, il a refusé le mouvement philosophique, il était éliminé. Ce que je te dis, c'est vérifiable. Vous avez Cheikh Abed de Zanzibar, il a été éliminé. Richard Ratsemadrava de Madagascar, il a refusé que l'on puisse implanter dans son pays des choses qu'il n'aimait pas. Préparez-moi la prophétie du révérend. Merci. Sur Caméré. François, reste très peu de temps. François Tombalbaye, éliminé. Tombalbaye est notre avenue ici, juste à côté. Hein. C'est ça. Il y a même le président nigérian, Mortala Rama. Je ne vais pas plus loin. Il n'y a pas beaucoup de temps ici. Vous avez un président qui est venu ici, qui a refusé ces mouvements-là. Qui? Mouzé. Mouzé n'est pas entré dans l'occultisme blanc? Qu'on ne vous trompe pas. Ah bon? Je parle, je pèse mes mots. Comment vous l'avez su? Il n'était pas dans les affaires des Occidentaux. Non. Il a été éliminé. Et son fils? Si, la question c'est quoi avec et son fils c'était? Voilà, merci beaucoup, Bandeko Balani Balobe, au tal émission, au s'abonne directement. Et si tu as un boigné yangwe kobi makana mama Congo 999 TV, yope motozali kolanda biso na moya lelo olingi yopo le kope saba de taille na ngambo na yo pourquoi pas obengi biso toko yamba bino et okomeli biso na ba commentaire surtout bo partager ka émission massive mape bozali ko s'abonne directement. Et si ka owapi papa JP Chamala tolani bongo message ya Roger Baka. Et si ka owapi atalisi biso na limie mia nyonso ya koloba ya liboso atalisi biso spiritualité na biso bayindo tobumisa spiritualité na biso
par rapport ya baninga banso bako protéger ka ya bango spiritualité le biso ya biso tokotisa yango na makambo ebele eyakei pilo esika oyo wapi biso na bino tokosimbela biso bonso malamu toyebi ete bokonzi ekoutaka na kamba na baprésident na biso bonso oyo bakolekaka bokonzi ekoutaka na kamba kasi toyoki papa na biso Roger Baka ya kotalisa na biso ete bakonzi bonso oyo bakolekaka bakendaka na Rome alobi ete bakonzi bonso bakendaka na Rome alors toyebi te esika wana papa Jipe Chamala baye oyo bakotalisaka biso base trompaka to papa Roger Baka nde ya se trompe par rapport ya message na ye ya koloba ete bakonzi bonso bakendaka na Rome tandis que toyebi ete bokonzi yango eutaka na kamba pe akei plus loin ya koloba ete spiritualité internationale yango wana evandi na Rome esika wana papa Jipe Chamala okotalisa na biso nini maloba na ngambo na Allô, Mama Congo zolanda ngai. Très bien papa esika wana okotalisa na biso nini maloba na ngambo na bino. Bon, la question wana makambo ezali ebele na kati faut tokenda ngo to décortiquer un peu alobi te biso bato mwindu to bungisa spiritualité na biso. Là na koloba Roger Baka il est dans le faux. Po mutu mwindu na mundele ezalaka te bato mususu baza na spiritualité na bango te eloko wana eyelaka nango te Mama Congo. Eta makambo lukuta ba okotisa bato na mitu. Alors soki lelo spiritualité ozomona na lobaka nango deja Mama Congo spiritualité soki lelo olingi ozala béni ya biloko ya mukili oyo yango te ezolakisa ke bato wana baza spirituel te Mama Congo eta makambo lukuta bato wana ba Roger Baka wana ce sont des gens charnels bazotalela spiritualité na biloko ya mukili yango wana eza ba prédication biloko ba Pentecôte ya ba biloko ya ba osoki oza na ndaku nzambe ndato pambola te spiritualité eza nango lié na biloko ya mukili te po na poto awa bazala ba biloko ya mukili me badimaka na bango nzambe te bazala bango spiritualité Mama Congo spiritualité eza nango lié na pauvreté te ke ndenge ba africain baza pauvre baza na spiritualité te spiritualité biloko wana surtout ezali lokuta Mama Congo na mabele awa eza kaka na bato moko nzambe apesaki bango pouvoir ya kosala biloko ezali ba juif yango okomona Mama Congo ba juif ba israélien tangu bazalaki na Egypte eyalaki mboka moko ekomaki puissant makasi na technologie tangu ba égyptien babengani bango baye na Europe pe emataki pona nini ba juif bayambaki ba juif kati na bango baza mayele ya kosala biloko deke ba européen babenganaki ba juif bake na Amérique lelo tomona Amérique ekomi mboka moko très puissant pona nini ba juif nde mutu nzambe apesa bango mayele ya kosala biloko oyo ba camion ba biloko tosalela lelo ngana yo ba technologie biloko wana nyonso tu eyali ba juif mutu basalaka yango po nzambe apesa bango mayele wana alors soki Roger Baka esi binoke ba africain toza na spiritualité teta eza lokuta eza makambo ya nzambe te Mama Congo soki toke sikoyo na cadre ya pouvoir na epesa na kokota ou bien ko bakisa question s'il vous plaît papa Jipe Chamala otelemi ya koloba ete soki papa na biso Roger Baka atalisi na biso koloba ete biso bayindo tobungisa spiritualité na biso olobi ete ezali makambo ya lokuta ezali makambo ya solo te toyebi te papa Jipe Chamala tant tozali kolobela spiritualité na religion ezali déjà deux choses différentes toyebi te soki tokoki ko se comprendre religion na spiritualité ezali biloko mibale spiritualité oyo papa na biso Roger Baka atalisi na biso ya koloba mingi ase bazaki na oyo etali ancestralité na biso alobi ete mami na Chine bango barespecta spiritualité na bango même ezali positif to négatif lokola bango barespecta yango voilà lolenge kani bango bakotambolaka mabiso na mabele na biso ya Congo to perdra spiritualité na biso pamba te tokotisa yango na makambo ebele atalisi ete mangomba eye mwa mingi etrouble biso tozali koyeba spiritualité na biso te kasi ya se bazaki na spiritualité na biso ezali bongo koyebaki ye Simo Kimbangu lolenga atalisaki na biso parce que ye nde azalaki maître ya spiritualité na biso etake biso bakongomani to mpe biso baafricain oyo etali bongo ancestralité alors ntango yo otalisi na biso ya koloba ete ezali lolenge wana te toyebi te papa Jipe Chamala osangisi yango directement na religion to papa Roger Baka vraiment azali na tort par rapport ya message ne parce que ye pa azali pasteur soki tobosani te ya groupe de prière pe
maloba na ngambo na bino papa jipetia mali yepa kotanga ka Biblia kotanga ka pe azape makasi na ba verset na ba chapitre papa na biso Roger Baka maloba na ngambo na bino mais mama Congo eloko aliboso ko osala akanga na l'église na ye akanga na l'église na ye ko soka lobi ke l'église mutu bazo me mabiso l'église comme belé pour na ba embrouiller na spiritualité ça veut dire yepe aza parmi batu ko bazali ko embrouiller abanana kokanga église ne ba makongo batu bayaka ko constater avec des mots mama Congo ozomona Simon Kimbangu aya na spiritualité moko privé ya batu mwindu te wana vraiment na lobaka nongo mama Congo et ali lokola bozo kitisa niveau ya Simon Kimbangu azalaki musali ya Nzambe il a travaillé pour tout le monde pona mindele pona batu mwindu azali prophète ya ba congolais te ayali prophète oyo Nzambe atindaki pona lilobane na mokili mobimba mama Congo soki ozozwa Simon Kimbangu ndenge ba Roger Baka ba présenter ye nazo bano mama Congo etali libanda Simon Kimbangu abunda te pona kaka ba Congolais mutu Simon Kimbangu abunda pona mutu nyonso tu azala kimia osoka musala Nzambe atindaka na mabele te kaka pona musala Nzambe azalaka localité ya ba Congolais local te musala Nzambe azalaka international aza pona batu nyonso tu Simon Kimbangu so akutani na mundela kopesa ye mai soka kutana mundela azobela akochama boko na ya sambeli pona ye abika azali ya ba Congolais te bosala ba Roger Baka eloka liboso Roger Baka akoyeko sala so ikaka lobi olanda idée na ye il faut d'abord banda kokanga église pour église na yo sali quoi ezali déjà quoi embrouiller spiritualité alors ye moko Simon Kimbangu ye moko Roger Baka soki penda ndimaka Simon Kimbangu pona nini tate ya komba Simon Kimbangu na église na ye ate ya Jésus Christ otomona ambriye batute batu ndenge balobaki très bien ke ndenge tondimaka Simon Kimbangu ateyaki Yesu Masiya mutu azali maître ya spiritualité na mokili kombo na ye Jésus Christ oyo akufaki asekwi oyo nyonso to akufaka asekwi te mutu wana azalaka na spiritualité te mutu wana batindaka ye mama Congo Simon Kimbangu batindaki akufi Mohamed batindaki akufi Buda batindaki akufi Branham batindaki akufi bango wana nyonso tu basalaki musala na bango tango na bango baza ya kopema fiko ekomi ngana yo lelo mama Congo totala makambo balobaki ezalaki juste ou bien ezalaki juste te selon la parole de Dieu oyo Bible o ba utilisaki mama Congo. Très bien, voilà. Alors papa JP Tiamala to continue deuxième message na ya kotalisa biso ete bakondi bonso oyo bakolekaka bakendaka na Rome bakondi bonso tandis que biso toyebi ete bokondi eutaka na nkamba kasi atalisa biso bakondi bonso oyo bakolekaka bakomaka d'abord na Rome bakendaka na Rome esika oyo wapi spiritualité evangeli alors toyebi te esika wana papa JP Tiamala okotalisa na biso nini. Très bien, merci beaucoup mama Congo moni mutu tangu azali koloba elingolo bate soka lobi eloko moko ezali négatif akoya koloba eloko moko ezali positif te alors tanga lobi ke kibu continue se pesa makana mabele awe utaka na Rome mama Congo je te dis c'est vrai ezali vraiment vrai kibu continue so oyo epesa makana mukili oyo eutaka na Rome wana bo alobaki eloko moko ezali vrai mama Congo pona nini eza na période moko Nzambe atiki Satana a dirige na mokili mama Congo période wana ekosuka nde Nzambe akoya kokanga Satana kati na mutu yango wana période to vivre oyo mama Congo soki na kotanga na kolakisa ngo na Bible même ke mokili oyo ezali na maboko kibukonzi ezali na maboko ya Satana na kotanga ngo mama Congo. Très bien papa, pas de problème au tanga na auto zali kolanda bino. Très bien. Voilà. Yoka mama Congo makambo Bible elobi na ezali na Matthieu. Bible elobi boy. Yoka mama Congo. Très bien. Matthieu 4 verset 8 pona kolakisa ke ki continue so pour le moment ezali na maboko ya Satana. Oyo monaka ba président bazoya kosala bazoboma makambo wana nyonso tu c'est le diable mutu inspiraka bango ko chanzala kosala makambo bien te kati na bamboka ezali diable mutu inspiraka yoka makambo diable Bible lobi boy mama Congo. Le diable le transporta encore sur une montagne très élevée.
diabulu amemi ye lisusu na montagne moko etombwama Yesu Masia. Lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Alakisi le bango, alakisi ye ki bu continue sur ya mukili oyo na bisengo na yango. Et lui dit, je te donnerai toutes ces choses. Na kopesa yo ki bu conduit oyo nyoto. Diabulu azo yebisa Yesu Masia, nzambe na ye. Ke tala ki bu conduit oyo ngai na kopesa yo yango. Ba royaume nyonso ya mukili oyo. Si qui te prosterne et qui m'adore. Soki kaka ofuka melingai. Mama kongo moni pa itoloba ofuka mela bato eza mabe. Ezali akti ya diabulu mutasenga kango bato. Soki kaka ofuka melingai. O se prosterne devant ngai. Ngai na opeso ki bukonza mukilo. Mama kongo yeba kango bakonza mukilo nyoso bakendaka na Vatican, bakenda ko se prosterne devant pape. Bon mutapesa bango ki bukonzi wana ezali pape. Yebaka yango lelo ezala ba yaba musulman, ezala yaba américain, ezala yaba européen, ezala yaba africain ki bukonzi eutaka na Rome. Roger Baka azalaki na raison. Et Jésus lui dit, retire-toi Satan, car il est écrit. Yesu alobi na ye, longwa musika Satan, parce que ekomama, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu lui serviras seul. Okofuka melanzambe na yo et puis okosalela ye kaka bango bisatu te. Écriture osuso me mabiso na makambo ya Trinité mama Kongo. Bango bisatu te kaka ye kaka. Tokoka kofuka mela kaka Yesu Masia. Mama Kongo ki bukonzi ya mukili pour le moment eutaka pai mususu te eutaka na Rome. Alors bana ya nzambe bazali informé na makambo ezali koleka kati na mukili mama Kongo. Tangu Roger Baka alobi yango, c'est vrai selon la Bible to tangi que même Satana yaki aya kopesa yango Yesu. Mais Yesu ayeba iki no nyonso tu ya mukili oyo ekosuka et puis na koya kokanga yo na biloko ozo kanisa ezali ya yo. Merci beaucoup mama Kongo. Très bien, voilà. Papa Jupe Tchamalapé a confirmé biso ezala ki bongo message ya Roger Baka koloba ete bakonzi nyonso to pe bakonzi bonso o bakolekaka bakokendaka na Rome. Et Papa Jupe Tchamalapé a confirmé biso ya koloba ete bakonzi nyonso yango ekoutaka na Rome. Alors Papa Jupe Tchamala ngai pe yo pe batolo spectateur ba mama Kongo pe ba yebi malamu ete bakotalisaka na biso tout chemin mène en Kamba, le lingi va tout chemin mène à Rome. Alors tu éviter. Par rapport à la confirmation à Bino, tout le baka tout chemin mène à Rome, tout chemin mène en Kamba. Et pas oh bako le baka ete bo konzengo ko utaka na Kamba. Ezalaka mascarade tout le lingi kani, mais qu'un peu comme Manola biso esika wana malo balangambo na bino. Ouais, merci beaucoup mama Kongo. Nankamba eloko moko ezala kuna te mama Kongo. Nankambe lo mo ezalaka te bataka na mabele ya nkamba je pense na ma ya nkamba mais kibukonzi nde tolo balikamba kibukonzi eutaka na nkamba te nkamba zala ta na eloko moko te d'abord mutu aza na nkamba bandeko na ye moko mutu batiaki po azala mukonzi na bango. Alors mutu ande wana ndenge ni akozwa apesa bino kibukonzi ozomona mama Kongo kibukonzi eutaka na nkamba te. D'abord, soki kaka bandeko na ye moko bazuye balobi na ye ke yaya zala liboso na biso yebaka ke ye sikoyo batiaki ye kotia. Alors sikoyo ye ndenge nini akopesa bato ki bukonzi. Eza biloko moko soko lobi nakende kokota na yango na makambo ezali ya nkamba mama Kongo eza makambo ebele ezali na nkamba eza na kati. Mais mama Kongo oyo tokoya koyeba na nkamba ne bapesaka image ki ono kibukonzi oyo po omona kaka kibukonzi yango ya nkamba esuka kaka na Congo. Ozomona mama Kongo balobaki na biso na nkamba ke Joseph akozala président ya seko mais lelo Joseph alongwa pouvoir wana ki kibukonzi yango ya ndenge ni so to bito kota pena na nkamba okomona ke no bazala bango na eloko te. Papa Simon ya bato ndakutu papa Simon na comprenaka na ngai yeke ye azalaka ne clair ki azana ene eloko te mutu azali na kibukonzi akoloba na bino ke nazote ya bato baobongwa na bango te. Yo somona mutu wala na pouvoir ya obongwa na bato après azote ya bato bazobongwa na bato après mutu wala balaka ke azali na pouvoir azana pouvoir ya kopesa bato mama Kongo na ndimite mama Kongo na nkamba il y a rien qui est là-bas mama Kongo. Très bien Papa Jupe Tchamala otalisi na biso ete
kibokonze utaka na kamba te mpona kamba kuna eloko eza te. D'ailleurs kutu papa Simon Kimbangu tiangani batiaki kotia pa bandeko na ye maloba ya papa JP Chamala. Alors tolingi toyeba pape auta likolo akitimbala moko avandi na Rome yango kibokonze utaka kuna to bango pe basalaka changement batiaka kotia. Éclaircir biso esika wana. Kasi te ozomona na Rome okofanda na Rome, est-ce que na Rome kuna bandeko na bango batiaki pape? Parfois naza américain mais Rome ezali mboka ya Italie, eza capitale ya Italie mama Kongo. Alors il faut fanda ko comparer Rome te na Nkamba. Rome était la mère de toutes les prostituées, mère de toutes les églises mama Kongo. Ko comparer Nkamba eza na ngosu demo ya muke mama Kongo. Ko comparer na Rome te ozomona. Alors wana eza kwa tolinto lexa mama Kongo. Papa Simon bachaki na bande oneza makambo ya famille, eza makambo ya famille, mais makambo ya Rome eza makambo ya famille te mama Kongo. Wana ezali makambo moko eza très élevé ko sakala nango te mama Kongo. Très bien. Alors papa JP Chamala, na maloba ya Rojo Baka siko apito ko clôturer masolo na biso. Na maloba ya Rojo Baka alobi ezaka kana seul président o ya kenda Rome tezali Laurent Désiré Kabila. Déjà parti kabiso alobi ye kaka nde mutakenda ka Rome te. Toyebi te sika wana poko confirmer maloba na ye okobakisa mwa liloba et pourquoi ya kenda ka Rome ta comprendre ka nini po ya kende Rome te maloba na ngambo na bino. Merci mama Kongo pona ndenge Roger Baka réfléchir ndenge wana ngana komona réfléchir muke parce que Rome et ali batute Rome et ali système okozala na Rome te okokende Vatican te mais ozali na se ya Vatican popa kobosa na yango mama Kongo. Alors Roger Baka pe ayeba yango ke okunta ko kende na Rome te mais mutu wana aza na se ya système. Alors église eza makambu ya kosaka nango te mama Kongo. Alors pouvoir nyo surtout epesa makana mukili oyo ezopesa mana maboko ya Satana. Il faut nenge totangi na bino na Bible mama Kongo. Ezali nango vrai clair na mukili oyo tala kaka batu nyonso baozo pouvoir ata soko moniye aye lokola sango mais na suka okomona a créer toujours un grand problème pour nani le pouvoir wana bazozwa ezopesa mana maboko ya mabe soki ye moko Satana yake pa ya Nzambe na ye Yesu Masia alobi na kopesa yo pouvoir soki kako fuka melingai Yesu alobi na ye kende musika okokai ko tante Nzambe na yo ke o ngana yali okokai ko tante ngai te kende musika parce que pouvoir nyonso ya solo eutaka na maboko ya Nzambe o nyonso bapesi Satana na ta o ya muke po baya ko kanga ye o nyonso kokota akende ko mufuka mapona azwa pouvoir wana ayebaka ke na suka lelaye mabe yango moni lelo mama Kongo ba président ebele bazali ko suka mabe batebele o ba oke ko ba pouvoir wana ya mabe ezosukela bango pe mabe yango wana mama Kongo na kwa kolobe ngolo bateke so président ngwate na Vatican te mutu wana azali na se ya système te système ezali déjà établi yango wana obundisaka mutu te mais il faut kobundisaka système oyo batu batie yango nde ezalaka eloko moko ya mabe makasi mama Kongo. Alors papa JP Chamala to kombina biso na suka ya ko clôturer masolo na biso motuna na biso yango ezali boye par rapport ya système oyo lobeli yango ezali na Rome ezali système yango olobi ete bokonzi lolengo talisi na biso to kobandela maloba na bino mosusu te kasi botalisi na biso na limemi ya nyonso. Alors tolingi koyeba système yango oyo bino bolobeli eko continue kaka ezali nango lolenge kani yango esalama ezali la bongo to système yango esengeli échanger esika wana okoko manola biso mukie pour que to clôturer na biso masolo na biso et pourquoi pas o mekape ko pesa conseil to pour fortifier pe bande ko na biso ba africain o bazali kuna na Afrique du Sud esika o wapi bazali ba victime moi li lo bande to ko clôturer masolo na biso mama Kongo système otuni question nini pour la système pour la radio moulai système et ko continue nango kaka bongo to système yango esengeli merci vraiment mama Kongo na yo qui na comprendre système biso ngana yo mama Kongo to koka système te poto alibatu mutu kaka moko akolonga système ekozala Yesu Masia akoya kobuka yango et puis ailleurs alakisa ndenge nini akosukisa système wana na apocalypse
18 Apocalypse 17 tokutangi yango okomona système wana un jour ekosila mais mutu o azali na makila na mai boye mama kongo mutu moko akoka système wana te oyo satana achekati na mokili mutu kako apesaki ye tan wana ye pe kaka mutu akoya lobata na yo esuki ezali Yesu Masiya pona bandeko oyo bayali na ba Afrique du Sud bazali konyokwama tokosenga nzambe na bandeko nyonso tu oyo basambelaka na busolo basambela pona protection ya bandeko nyonso tu bazala ba Zimbabwe bazala mindele oyo nyonso tu bazali mal à l'aise na Afrique du Sud nzambe a protéger bango aye bakobatela bango mais pona bandeko oyo ya ba sud africain na kolinga kolakisa bango kaka ke mabele oto ya na mukili mutu moko ya na mabele awa azate deke tokufaka alors bobunda te pona mabele oyo ezali ya bino te oyo ezali mabele ya bato nyonso tu oyo nzambe a chekati na mukili ezali vraiment xénophobie kokende ko boma muninga no mutu likolo ya mabele mutu azali étranger aye koluka na ye aye koyiba te oboma ye vraiment eza motema moko ya mabe vraiment nakokaki te ko supporter eloko wana bandeko nyonso bazali konyokwa makati na Afrique du Sud nzambe apesa bino vraiment makasi bozala mayele apesa bino mayele bozala sage wete bo vivre likabo oyo ebandi pe lelo te na epike batide africain basalaka yango mwingi mais nzambe apesa bino mayele pona bandeko nyonso bazali kolanda biso ndenge to bandaki sujet ya trinité oyeba yango lelo lisusu ke trinité ezali na bible te alors dès que ezali na bible te ekomi ngonga sikoyo yo omituna ba question pona bomoi na yo osala attention na ba église mama Congo radio oyo azali kopesa biso po ete mutu na mutu aleka ko réfléchir po ete aswa décision pona vie na ye soko ozali na problème na bomoi na yo ozala problème ya maladi problème nyonso ekokai koyela yo kobenga kombo ya Mahomet te kobenga kombo ya Buddha te kobenga kombo ya Kimbangu te kobenga kombo Abraham te ubie ya bapapa te komeka kosala ngo te bayokaka te po bazali ya kokufa benga kaka kombo moko oyo ezali au-dessus de tous les noms kombo ya Yesu Masiya kombo oyo epolaka te soko bengi solution ekoya pona kombo ya Yesu Masiya conseil ya munene na koya kopesa bino ezali yango wana olinga Yesu wana na motema mosolo oyo achangeaka mitema ya batu merci beaucoup mama ko. Très bien, voilà. Merci beaucoup, Bandeko Balandina Kolike ete bozala kiebele. Yakolanda biso na mo yelele sika owapi ezwamaki mama Congo elongo na papa Jipe Chamala. Esika owapi tolobeli 3 tomes na biso apesi ba détail ya pe éclaircir biso na bwanya pe na boyebi na ngambo na yalo. Yo moto polandi biso na mo yelelo monete mai o papa Jipe Chamala atalisi na biso. Ba éclaircissement apesi na biso monete ozali d'accord na yango te. Obengi biso na ba numéro ezali affiché to po komeli biso na ba commentaire to koyamba bino na kimia nyonse pai o papa Jipa lobi ete belelaka kombo ya Jésus Christ po ozwaka yano kobelelaka kombo ya bato bazali lié na mabelo te kasi tokolika ete ezali pe na baye o bakotalisaka biso surtout na bangunza to pe na bayuki mbongisa mosusu bakolobaka ete esengeli kobelelaka bankulu na yo o bazali lié na mabele pamba te bango nde bakosalela yo protection to pe bakulu na yo nde bakoluka kobundela yo papa Jipa atalisi biso kombo mosusu te belela kombo ya Jésus ezali kombo ezali au-dessus de tous les noms et na bayiki mbangisa pe batalisi biso kobela batata bamvoala bango basato yango nde ekozala teme oyo tokosembola yango na mikolo oyo ezali koya elongo na papa Jipe et par rapport ya mai oyo papa Jipe alobi pe par rapport oyo banguza to pe bayiki mbangisa te bakolobaka oyo amoni ete akoya po ete tosembola pe teme yango elongo na bango bobengi biso na ba numéro ezali affiché to pe bokomeli biso na ba commentaire wana tokutana mikolo oyo ezali koya matondo.